Bonjour, eza bino molobeli Henriette Kilungu Shimbo TV. Napesi mbote na baabone na ngai nyonso na programme telefone na ngai. Napesi mbote na baabone na ngai nyonso no mpe baza baabone na ngai te no bao balingaka ngai no balingaka ngai te nalingi bino mingi mpo ntango bokotaka na baemission na biso ezala na youtube ezala na tiktok ezala na facebook otali namoni ke otalaki olaki oaime to okotaki ofingi elakisi ke olingi biso olingi ngai po soki olingaki ngai to ofingi okotaki dodo ana ah, na histoire vrai bandeko lisoko epesi nga mpasi moko akutu na mosala nazwi mwa bre mpo napesa lisolo ya bade mwasi na mobali babengaka mpe bakaka bade bakotia yango kaka bade jumeau to bakotia bajumelle eza mapasa mibali soki nayokaki yango ya histoire vrai bandeko lipasa ya mwasi na ya mobali ena conseil na kopesa bano batelefone oyo ezobebisa bana na biso eza bien mpo na communication telefone oyo ezobebisa bana na biso ezobebisa mabala ezobebisa bamama ezobebisa bapapa eza na avantage na desavantage ezosunga na misala ezosunga na mabala ezosunga ata mosusu okotala ye mosusu obaye kolamba te yo mwasi obata kokata likayabu te kokata ata soso te okoki kotangela yango kaka na telefone en tout cas mais il faut tofanda bikefo na likambo na telefone mpo na ntango tokomi ata mwana ya 3 mois 2 mois asembi deja telefone soki opesi telefone azosaka na yango soki okoboti ye telefone agangi telefone nde elaki mokili lisolo epesaki nga mpasi baya mwasi baya mobali yango nde nalobaki naya kokabola mpo ekosunga bato moko boye yo moto omonaka ntango babetaka bahistoire vrai ke oh, masolo na bango ya lukutana kokɔta na yo te so omoni okokaka komona ngai te okoka koyoka masolo na ngai te kokɔta te zape ngai mpo ntango ozomona ngai okokufa no pamba ntango mosusu okokwa evanu tension o oh, mama so nalingaka ye te okwei no mpe evanu okufi donc so omoni bakomi arret kilumbu shembo tv yo zapaka na yo ah, akotala na ngai aye te mais lisolo oyo tobetaka bahistoire oyo tolokotaka lokotaka oyo esungaka bato mosusu na moto abetaki baabone bakomona kozwa avantage biso mpe ntango tokolokota esika tokotaki nakokende obeta mpe kote na ngai baabone na mpe bazali te Binemi na mpe bazali na baboni na ngai bazali bakozwa mpe bakolokota avantage kozwa na internet euh, na toprofite ntango eza na ba deux jumeaux mwasi na mobali deux jumeaux mwasi na mobali na baboti bango kaka bango oyo mibale bamesana kaka bango mibale ntango bazalaki bana bazalaki kaka chambre moko kosakana mai ntango bakoli bakomi na ba 15 ans baseparaki bango bachambre mwasi kote na ye mobali kote na ye sikoyo baparent ya bajumeau wana bakendaka mama akendaka koteka papa mpe akendaka mosala eh, soki bazongi classe soki bakoli quand même ba 15 ans te bakozonga bamilambeli bakosa makambo na bango mpo baza so bana mike te baya mwasi siko oyo jumeau ya mobali azalaka mpo bango moto moto aza na telefone na ye soki azokotaka na bapornographie boyebi bafilme ya baporno babengi porno te papa na mama bazosala soki akoti kuna akobenga ndeko ne akotela ye kotala abandi kotala na ndeko ne bazosika ekomaki habitude kaka ndenge wana oyo ya mobali abimaka kaka akende na chambre ya yaya soki amoni sikoyo ya yaya mpe alobaka oyo lipasa na ye eh, timba na nzudu shako na omba yo sikoyo ozwaka yango ndenge nini eza na kolakisa nde bazwaka akoti alakisi ndeko ne mpe soki okoti okomi porno oke na google okomi porno ekomiso baporno okopona okotala Mokolo mosusu kaka bapara bazalaki te kaka nde bakendaka misala, bazalaki na ntango ya vakansi ya oyo oyo ya mobali azwi amoni filme mosusu ya porno ndenge bato bazosalaka azosalaka Adamu na Eve ake mpe aleki na mwasi lipasa na ye o oh, tala tala oyo ya lelo likambo omoni bango so bazalaki ndenge baso batali bakufi koseka yoka sikoyo ya mobali eske tokomeka te tomeka nanu nde mosabi ah tomeka ngai na yo te Oyo ebongaka komekaka yo ozwi mwasi nga mpe nazwi mobali yabi te soki papa bayebi ke nga nake kozwa mwasi na basi na biso ba 15 ans boye toke komeka tokozwa problème ndenge biso moko totalaka tomeka ya mwasi mpe abi eh, tomeka na ntoka na nde bango bayokaka bino mpo boyebi bageste ndenge ezalaka na baporno mata kita gauche à droite matisa likolo sala boye en tout cas makambo ya soni tosurveillaka bana na biso bandeko moyen mpe na posurveille mpe bana yango moyen eza te mpo basi bakoli. Bazaka tukutuku na telefone. Toyebi nini bana basalaka telefone te. Nzambe na kaka abatela bango. Nzambe na kaka abatela bango, asunga bango. Tala likambo ba deux jumeaux, insecte ekoti na kati ya libota. Balobi tomeka. Papa mama bakendaki bakenda na mosala bango bazalaki na congé na holiday. Batie film, bapose ngai na pose telefone na ngai oyo. Babandi kolanda geste ya film wana polo banda kotala mwasi azolongola papa azolongola mobali ne bilamba oyo ya mobali mpe azolongola leki ne bilamba alongoli alongoli soutien alongoli ye nyonso oyo mpe ya mwasi aki kolongola mpe jumeau na ye bilamba babandi kolanda papa baposition nyonso ezalaki na kati ya film babandi kosala bi eh, nzoka nde ezalaka boye me na ntango wana nde bakataki lisolo na biso na mwana mwasi oyo ya jumelle depuis soki azalaki deja ayeba mibali babetaki yango te to yaya na ye nde ayaki kopasola ye toyebi te mpo balobaki yango te me na ndenge ngai namoni ke bazalaki première fois bango kosala makambo wana mpona batalakatalaka yango sikoyo nde babaki bameka seke leki jumeau ya mobali nde apasola jumeau ya mwasi nayebi so bandi kosala so na kati ya film babeti cri cri de lion cri bango mpe babeti so babeti cri de joie bango mpe babeti bana bakwei ti basali bapara baye baye basokoli mai neti comme si rien n'était mama ekoma habitude soki mpe ya mwasi amoni filme kuna abengi leki ndeko na mobali ya mobali mpe soki atie filme wana bakotika bango bale kaka ndenge wana ti baye kokoma bakomi kosalaka bakomi kosalaka eye kosala nini jumelle azwi zemi lisolo eza pasi eya pasi bamama nzambe kaka abatelaka biso bana bapapa oyo oh, akomi kosanzaka bamaladi baparent babi ah ndenge nini okomi boye kosanzaka bamaladi fo tokende na hôpital nakende na ya mwasi na hôpital o oh, aza na zemi ya un mois nani apesi yo zemi il faut bamobali nini apesi yo zemi biso tokendaka mosala toyebi te ke bino bobimaka bozala kaka yo na ndeko na yo il faut mutu nini ayaka awa soki ndeko ya ndeko na ngai ndeko papa loto bato mosusu fo ba nani ayaka na ndako awa mpo aya kosala makambo oyo oyebi ke bana wana baza nanu vi te baza bana moko ya kobanga bayebi nde bakosaka te nini te bana moko ya mwasi alobi mama boyebi te bokendaka mosala totalaka filme moko boye eza ngai na jumeau na ngai nde tosalaka nde tomekaki tosala nde tosalaka nakomi boye bamama bakriya na hôpital hôpital eyindaka hôpital eyindaka lisolo epanzanaka papa alobi fo kaka alongola babengi bandeko ya famille bayebi ndenge bakosala te donc etikaki bango na keskese yo moto otala video oyo conseil nini okopesa na kati mpo baseki lisolo te conseil nini okopesa na kati ya famille oyo na kati ya famille te na kati ya bana libota moko jumeau wana na jumelle bapesani zemi yaya na leki makila moko babima eloko moko abota to babimisa zemi bakosala nini botia na commentaire s'il vous plaît epesa bato mosusu mayele bakosala nini suka likambo jumelle wana abota soki baboti bango mibale ba jumeau na jumeau na ye bakobenga bana na banani bakoma kaka papa mama akweya papa akriya mpo ezopesa matoi mpasi famille eya batia bato bakota réunion epesi bango motu mpasi matoi mpasi ya mwasi batelefone oyo ezobongisa makambo mosusu ezobongisa mpe makambo mosusu tala kaka likambo na telefone likambo na telefone etie inceste na kati ya libota likambo na telefone bafilme oyo baporno eza bien te baya mwasi baya mobali ezala oza marie ezala oza single oza marie bokoki kotala soki oza na mobali no mais soki oza single célibataire kolinga kotala biloko wana te mpo ekopesa yo kaka mposa obima eza biloko moko ya kidemo eza biloko moko ya kindoki okomona mutu ye moko akomi komisala atali film ya porno mosusu azali neti so mosusu nayoka mwasi ayokaka bien te kaka soki atali porno nde ayoki amisali ye moko mobali mpe ayokaka bien te nayoka mpe lisopa ya mobali mosusu kaka ndenge wana kaka efo amisala ye moko ake na, ake na douche atie savon amisala atali film nayoki bien eza donc eza eloko moko eza démoniaque bandeko tosambela bana na biso batelefone ekomi na monde oyo okoki mpe kobotola bana 15 sasa telefone te bana mike 2 mois 3 baza deja na telefone tala makambo ekomeli bajumeau wana bopesa conseil akobota to akobota te bakosala na bana na nini bakolongola zemi wana sikoyo basi bayebani nzoto bakosala ndenge nini ah, nzambe mawa. Nzambe sunga biso na bana.